Parce que so totali na lignée, totali réalité, moto aliaka na baorphelin na musique ka afali, moto akabolaka na badémunis ka afali, moto asalaka badon na baaction ka afali. So tokei na théâtre, yaka ya Bellevue. Très bien, ah oui. E moto mpe azalaka take kuna ya musique ka afali, so tokei na théâtre, eza Bellevue. Ozomona. Moto mpe aza na baabonnés ebele na bamusicien, eza kaka Fali. Oye mpe na théâtre, moto aza na baabonnés ebele. Ozomona. Donc c'est-à-dire, famille libota, boza na prunelle ya bayeux na bino, bobomba ye. C'est une pépite et une perle rare. De faut tomeka kobomba ye mpe toconserve ye. Eloko nyonso Bellevue asalaka, faut intéresse yo, famille libota. Yango nazwa invité biso tout désormais, Candy Star, il faut emata. Basala association na ndoto, basalaka baactivité na bango ya molili. Nga na lota bazoluka nga na butu. Kokendaka kokomantaka na bavideo nyonso te. Focus Bellevue. Bellevue aloka afali ya théâtre congolais. C'est-à-dire baattaque ebele, ok, baattaque ebele, mais zéro retour. C'est-à-dire focus, silence, il faut ezala appliquer même na famille libota. Concentration kaka na baprojet ya Bellevue. Ozomona, c'est-à-dire so otali na côté théâtre, moto bakombata lokwa ya Bellevue aza te. So otali côté musique, moto bakombata lokwa Fali aza te. C'est-à-dire bato mosusu balingaka bamibenga na nkombo ya Fali na ndenge ya théâtre, mais baza yango te. Mal te. Heureusement que maman Top a pris conscience. Très bien. Tout. Mais maman Milo 50 azwaki conscience to te, atikali sans mwana na maboko. Sans mwana. Oh, Yahweh kumama. Oh, Yahweh kumama na Yahweh. Elombe Yahweh kumama. Libanga na talo we kumama na Yahweh. Eh, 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 eh. Hale boye oh. De nos jours, l'hygiène intime est une priorité. Voilà pourquoi Maliane vous propose des produits d'hygiène intime à base des plantes naturelles, testés et approuvés dans les plus grands laboratoires dans le monde. Maliane vous propose des thés de fertilité pour hommes et pour femmes, du thé pour bain à vapeur after accouchement pour soulager les maux de dos, gel intime pour hommes et pour femmes, produits pour les règles douloureuses, fibrome, endométriose, polykystie, myome, resserrement du muscle du vagin, trompe bouchée et j'en passe. Vous avez également des produits qui vous aident dans tout autre type de soucis gynécologiques que vous pouvez avoir. Ceinture abdominale, vous avez les protège-slip, les bandes hygiéniques et tous ces produits sont disponibles sur notre site www.maliane.com. Passez vos commandes à travers notre numéro affiché directement à partir de notre site et vous serez livré partout dans le monde. Maliane, pour une hygiène intime parfaite. Coucou tout le monde, j'espère que vous allez bien, moi ça va. Alors aujourd'hui je viens vous parler de Tap Tap Send, le moyen le plus sûr pour envoyer de l'argent. Vous êtes en Europe, au Canada, aux États-Unis et vous souhaitez envoyer de l'argent vers la RDC ou encore le Congo-Brazzaville, c'est simple. Téléchargez l'application Tap Tap Send sur votre iPhone ou encore votre Android. Allez dans transfert et sachez que peu importe le montant que vous transférez, le frais de transfert c'est de seulement 2,5 € ou encore 2,5 $. Ok? Et une fois que vous allez mettre le montant que vous voulez envoyer, rassurez-vous que la personne à qui vous transférez de l'argent puisse avoir un mobile money, c'est-à-dire M-Pesa, Airtel Money, Orange Money. Et quand vous allez vouloir transférer, rassurez-vous d'avoir mis le code promo demeure. Oui, avec TapTapSend, le code promo c'est demeure. Et vous envoyez. Cette personne pourra recevoir cet argent partout. Elle n'aura pas besoin de passer par des agences de transfert. Il suffit de sortir au coin de son avenue, chez les cambistes, chez ceux qui vendent des crédits. On pourra l'aider à avoir cet argent. Ok? TapTapSend, le moyen le plus sûr et fiable à n'importe quelle heure, à n'importe quel moment. Et vous êtes servi. Voilà, il s'appelle Pitou Monsia, il est derrière la caméra, le réalisateur de cette émission, le code de bonne conduite, ya tongo ya lelo, mesdames et messieurs, Mbote, na bino, semaine ya sika, makambo ya sika. Je suis Tadi Ngalapa, esengo ezali ya ngai ya koya lisusu mokolo mwa lelo mpona kosolola na bino, komemela bino makambo oyo bolingaka mingi. Rendez-vous na biso ya tous les jours, ya chaque lundi et vendredi avec madame l'attachée de presse, ma consoeur de mère Mokuse ya Talo, coach Yende tozali na ye na plateau awa, une façon ya kosalela bino mosalo na ndenge bolongo bani. Nous allons parler de notre film oyo déjà esi elekaki, esilaki, na kombo ya Temps de la fin, deuxième saison. Temps de la fin, deuxième saison ezalaki réussite ou pas? Quels sont les éléments importants oyo bato bakokaki koretenir ou bien bato barataki, oyo bakoki kose rattraper nango à travers cette émission? Nakanisi avec Mama Demer, bokoluka moyen bocomprendre makambo oyo bino bocomprenaki te. Et aussi, je vous invite tous d'aller vous abonner à Bellevue Télévision. Il y a une série qui s'appelle Vonette, oyo déjà ezali disponible depuis mokolo ya samedi. Lelo lundi, troisième épisode ezokokota. Bokende kotala série wana. C'est une histoire oyo ekolelisa bato ebele, histoire oyo ekotia bato ebele d'accord na bisika nyonso ezwami bino. Alors, avant de commencer cette émission, je dirais un grand merci à toi, Katez. Katez, je te salue. Thérèse Katez, je te salue. Big dédicace à toi. En tout cas, moko ya bafamille libota, boye nde ezalaka. Un grand merci à Mama Bijou Ketani, mama ba 90% obonga na papa Jean Pascal Leka. Un grand merci à Mama Zozo, la femme de papa Noé Mavakala Nzinga. Un grand merci à Maman Deborah Lubanda, Kilo Mère à Calgary. Un grand merci à toi, Bertin Konde Mbongwa propre, l'infirmier clinicien depuis Montréal. Un grand merci à Maman Émilie Setimainga. Un grand merci à Aurélie Mafuka, Bola Mweleke, Bele Mafuka Yaba Aurélie. Et pourquoi pas Natata Poefa Pekato, Jenny Bet Industriel, Maman Madeleine Aketa, Vicky Mosaou, Fatou do Conti, Makia Lakumba, Tadinga Palinga Bino Mingi, famille Libota Mobimba. Donc, napesi bino mbote. Soki toloba langage moko avec l'équipe technique, tozwa nano extrait ya série na bino Vonette et puis on se retrouve tout justement après pour continuer na côté la bino madame l'attachée de presse. Merci beaucoup. Tatango tata na yo te, ozoloba mpe naoluka mpe papa Serge. Oyo osala nini awa? Oyo osala nini? Oyo olukanga mpo na nini? Yango ngambu nini yango nga na mema epa na yo? Ngambu nini na mema epa na yo nga mpenza? Eh? Kaka mpo nabimisa eloko ya boye mpenza, ngai ngambu yango wana mema nde navandi boye, nazozela bato ya minene, bato ya solo baya koluka nga. E maintenant namona eloko lokola yo aye koluka nga, et c'est normal ça? Tu ne peux pas rester là où tu es, je ne sais où, hein? Mwana oyo bondoki te, bondoki te, nga nde na tengbe bondoki te ila. Oloba te. Bon, loba ngai oyo moto oye koluka, oye kolukela nga nini? Soki mbongo, tu n'auras même pas un petit rond de moi, parce que oza très inutile dans la société. Yo na maboko wana okosimba nini? Na ndenge oza, okotambola wapi? Bakotisa na biro nini? Ale, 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 bima, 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 kende salita, mwana ndoki. Mais bima, non, so babi bima, kima mbangu, otambola malembe bekwani. Oh. Kozonga lisusu te. Oya kokokoma libanga mungu apamba, mwasi ya Lot, otala kaka boye mbala moko pa mungwa. Hey, va fermer le portail. Akoya kozonga na libakala na libabe na ye awa, aya kotikela nga libabe. Voilà, mesdames et messieurs, nous sommes de retour dans le plateau awa. En tout cas, on est extrait ya Vonette. C'est une série où est déjà disponible na Bellevue Télévision, Yerusalem, Abisika Boni, Makama Malamu, donc esalemaka kuna. Prenons le temps d'aller suivre cette série. En tout cas, vous ne serez pas déçus. Je suis avec Demer Nyangi. Je salue déjà cette grande dame, Lolo Mposo Sika. Demer, bonjour. Bonjour Tadinga Lapa, bon milieu de mois na bandeko nyonso, parce que semaine eza mpenza semaine na katikati ya mois ya octobre. Mbote na bino nyonso bolingaka biso mingi, bandeko ya Top Media TV, bandeko ya Demeure Officielle, mbote na bino tu ba winners, famille libota. Toza na esengo mingi mpenza ya kozala na bino elongo lelo. Alors na profite mpe mpona bisa noko Tadi, tata mwasi Sara Tola na bandeko nyonso, noko Yams, noko Mundirba. Ouais, baleki na ngai. Marraine Bellevue Kandila patrona, bino tu, maman Charlie ya Asbel USD, bato tututu, bamama Nelly Katenda, baba Clarette, bino nyonso famille bota mobimba. En tout cas, maman Fanny Mbui, nous déjà que le 28 octobre oyo eza anniversaire ya ma princesse, ma fille, ma fierté, mon honneur, mon bonheur, Mekali Italiana Dream. Mwana oyo aderangeaka toujours na balive nyonso. Bomoni ye kokola na YouTube, akokisa 5 ans, akomi yaya. Très bien. Donc bagâteau kilikili, bacadeau kilikili. Te, bagâteau te, gâteau ekozalaka moko oyo mama de mare akosala, mais baenveloppe ezala nde kilikili, c'est ça, voilà. Po bagâteau yango mpe aire moko, tala ndeti bon tozoya wana, tala ndeti mama Bellevue na anniversaire, gâteau ye na gauche, gâteau ye na droite, sikoyo tokolia ya nani? Non, gâteau moko, tout le monde les enveloppes, voilà. En tout cas, vraiment, à part ça, sinon toza bien. Très bien. Mbote na équipe mobimba, Georges Mokala, tonton Bev azali awa na biso lelo, Pichu Monsia, Christian L Lumia, Miss Do, également Glody Mesape, topesi mbote na manager na biso, le King Akai Mobutu. Le King Mobutu. Elamu na yo, tonton Tadi, le célibataire le plus frais. Nayebi te bolukaka nini na vie na nga. Te, oyebi oza bien sikoyo asinaki célibataire ye mona deke ntango mwasi oyo ozwa wana ozala na mosala mpo akokuta olia bien. Ben, c'est ça, gloire à Dieu. Moi te, kala te nalakaki da Sarah en 2024. En tout cas, vous serez d'accord avec moi parce que avant que l'année 2024 puisse prendre fin, vous aurez déjà moto akobenga bino batata mwasi, parce que je prie que avant tokóma déjà na mois de juillet ya année oyo tozobanda, que je puisse avoir déjà une femme légitime chez moi à la maison. Nous prions que les bons Dieu. Copine déjà? Tes copines, pour l'instant, aza te. Aza te, bomba mo yo obala na 2024. Ngai ekozala te ke no tozwa no temps ya fiançailles 6 mois moko boye bo bana okengela ye. Non, la bonne personne, okoyeba ye juste na espace ya 2 3 mois. Sikoyo ti nde totravailla boye, tobongamaka na nyonso. Siko ndenge oza boye, pesa biso na bacritère na oyo olinga basa nde. Une bonne femme. Tout simplement. Ouais, c'est justement. Bassin nini te, ata aza miss lokola Miss Do, problème te. Si c'est une femme. Ata aza mbinga lokola Sarah, problème te. Si c'est une femme. Aza mokuse lokola maa demer. Soki aza kaka une femme, une femme oyo azali consciente, responsable et mature, donc totiango nyonso lokola ma Bellevue. Nga mpe na mwindu te. Donc azalaka une bonne femme, celle qui craint Dieu. En tout Donc cas. Voilà, c'est ça. Parce que déjà, maman, tu as souffrance ebele ya demer. Eh, comment nous poser? Puis tu parles à moi si. Pas na madame ne na parler, bakenda ba prière. Donc voilà, bon, yango te to lelo, n'est-ce pas? Bev na mwasi, soki Bev ba oui, Bev parle na mwasi. Bev déjà. Bev na lokolo ya pa Diego Milito. Ouais. Et puis moi c'est ba genre ba Sarah. Te, kasi bango bena nde. Bango ba genre ya basi na bango, ezala wana, c'est depuis la Bible. Georges déjà nayebi akozala bango mibale. Te, alakisa biso moko. Ouais, oh non, yo akolakisa nyonso te, mais biso toa mibali. Ah, sikoyo ndenge atambola na coupe lokola joueur ya foot, mais bobeta ata tir te. Tu sais, mama de mère, biso bato ebele bapesa biso mwa bilongi mwa boye. Donc kasi mibali baokende, ye ozotikaka célibataire. Miso bazokendekende, ye bazoluka, yo otika célibataire, célibataire ya mwasi makasi boye. Tu sais, demer te. Bato bapesa biso mwa image mwa boye ke les gens qui passent à la télé, omoni baka na basi ebele, baka mobulu. Nga sikoyo nalobaka, c'est là où moi je confirme que makambo ebele elekaka na baetando ekezaka ya lokuta. Parce que babiso déjà, si j'ai une femme aux États-Unis, en Amérique, na Canada, na Chine, na Dubaï, na Allemagne, na Angleterre, ero akoleka mpe alobi ke non, wana pena mobali na ngai. C'est ça. Voyez, donc nous avons des amis oyo tosololaka très bien, tu sens que non, bozosola, mais que non, pena oyo pena mère, c'est-à-dire que ndenge j'ai un projet pour me marier avec mwasi oyo na mwasi oyo, mwasi ya projet e ero oyo okuta nyonso deya na palais. Voilà, merci beaucoup. Maman Demer, la toute première question. En tout cas, yo na Bev na souhaité que bozwa basi malamu. Oui, c'est ça, c'est le souhait, maman. C'est le souhait. Tolingi te tozala biso pressé, mais toza prendre. Soit ye, tokoaffronter ka réalité na barisque wana nyonso. Voilà. Mama Demer, avant tozonga na extrait ya film oyo touti kotia, bien que aujourd'hui tolobela le temps de la fin, mais la semaine ezalaki vraiment très mouvementée na oyo etali anniversaire ya maman Bellevue Kondi. D'abord, commentaire na yo par rapport ya badéroulement ya anniversaire na ye. Anniversaire ya Bellevue Kondi ezalaka nde événement. Ezalaka événement mondial. Il faut kutu ekoma nde journée fériée, chômé et payé quoi. Le 12 octobre ataka abotama mwa moko na. Ma princesse. Na princesse na biso. Le hasard n'existe pas. Très bien. Dieu prévoit tout. En tout cas, ezalaki journée moko kitoko makasi. Merci na bafamille libota to base mobilisaki. Oyebi ka ne oyo anniversaire ya Bellevue ezalaki kafu kafu. Kafu kafu, oui. Nayebisi yo, bafan de partout tozonga na motuka, bacadeau etondi. Nayebisi bino, abimi so na combien de super ya cadeau, combien de tableaux, comme nayebi te bino okasi Bellevue nde aosala nde musée, ezali galerie d'art. Tala batableau, je vous dis, bacadeau ebele ebele ebele, baportrait ebele, babiloko ebele, bagâteau. Eloko oyo olobi ku mpona gâteau ya Melkani, vraiment, surtout que bango ya ofêter na bacopine na ye na baya classe na bango. Donc voilà, anniversaire ya Belle ezali kitoko. Mais voir Mama Bellevue, parce que même biso air toke. Epo alataki. Te makasi. Molimo ya Papa Wemba, pasteur Marcel alobaki eza somo. Namoni ekomi kozwa ye. Ekomi kozwa ye. Ekomi kozwa, parce que même ata so otali na bafoto, namoni ndeti oyo pena sap na sap, namoni ndeti molimo ya Papa Wemba ekomolata. Mere bababa te, bakombokombokombokombokombo ye jamais asala MC baba ye makelele na elamba. Nayebisi yo, mais c'était bien. Mais voir Bellevue aujourd'hui, le jour de sa naissance, même biso air tokomaki wana, lobi boye kosala nini awa? Je vous ai pas appelé, je vous ai pas invité, mais beaucoup de caméras comme ça, beaucoup de bato boye na restaurant pona nini? Moi, j'avais prévu juste nalia na baninga nanga oyo bazali ba orphelin na ba orpheline. Nous avons vu quatre orphelinats oyo ezalaki wana, justement pour y a passer journée ensemble na bango na restaurant. Pourquoi toujours manger avec les orphelins? Soit lié na ba orphelin te, ake place mo boye, ake kosala don. C'est dit à quoi? Bellevue alingaka koluka kosala nini? Azo préparer nini mpona lobi? Azo préparer kaka kozala mère des nations, hein. Oyebi, Bellevue aza na motema moko Nzambe apesa ye oyo tokochanger te, mpo toloba tolemba ya mosusu okoyebisi: "Ah, Bela mpenza moto mpenza akeno mabe kitoko te." Mais ah, bino mpe botika na bino kaka. C'est-à-dire, donc ye amona ne danger te esika biso tokomona danger, amona mabe te esika biso tokomona mabe. C'est comme ça qu'elle est. Et manger avec les orphelins, moi je pense que baza bana oyo faudrait vraiment penser à eux de temps en temps. Très bien. Baza bana oyo faut okaniselaka bango, baza bana oyo faudrait koprêtaka attention, regard na bango, baza bana oyo faudrait kos'occupaka na bango. Très bien. Omoni, batraversaka bamoment moko très difficile. Trop difficile. Alors oui. Base sentaka rejeté, abandonné. Et soki bazomona ke baza na motu moko aportaka bango à cœur, neti boye eza baorphelinat oyo tokende kotikela mwa mbongo, akaye, stylo mpona rentrée scolaire, nde bayesu kolia na ye, considération wana apesaka bana na Nzambe na lola mpe azomona. Bandeko baye babetisama ya libaku aye, ngai azwa baappel: "Adems, ndenge nini anniversaire abela botindeli bato bainvitation te? Tomoni kaka bino mwa bokei be nango, bokangi ye." Akomika ya bino moko, parce que beaucoup de personnes se disent ça. En tout cas, na profiter mpe na etando eke mpona kopasser message na bandeko nyonso baobetisama libaku na sens wana. Surtout biso bao demain bando okoma attaché de presse ya Bellevue, okangi makambo, okoma koprivilégier bato mosusu. Au fait, bokanisaka te na motu na bino ke Bellevue bagéraka ye na sens ya koyebisa nani fo abenga to nani akobenga te. Bokosumuka. Bellevue bagéraka ye te na sens wana. Bellevue fait ses propres choix. Ye mo ayeba avec qui est-ce qu'elle veut être, avec qui est-ce qu'elle ne veut pas être. Très bien. Et si jamais même à se sentir lésé na mutu moko boye, omona akoexprimer regret na ye, mais koempêcher te kocontinue kofréquenter bato. Ça déjà, vous devez savoir. Programme ya anniversaire ya Bellevue ezalaki kaka kolia na baorphelin. Ngai nayebaki kaka ke faye kolia na baorphelin, et ngai, en tant qu'attaché de presse, j'étais obligé d'être là mpona kozwa baimage. Du coup, lokola na kati équipe to wana Tadi Ngalapa mpona communication, nde Tadi Ngalapa efalaki azala présent kaka mpona kozwa baimage mpe kopanza yango sikoyo na bachaîne nyonso oyo basepelaka na kocommuniquer na makambo etali Mama Bellevue. Donc programme ezalaki bongo. Abengisa mutu te, akomela mutu te, mpo azalaki na fête te. Kosape nyonso asapaki wana eza mpo eza anniversaire na ye, efalaki azala propre. À n'importe quel moment bakoki koinviter quelque part, mais ezalaki mpe plus lisusu mpona kozala propre na ba orphelin na ye oyo baya kotala, mpo bango mpe balataki, babongamaki te. Donc ye mpe efalaka bongama, ayamba bango bien, asalaki gâteau na ye ya kolia na baorphelin. Donc voilà. Sikoyo, lokola aza na restaurant na ye, eke eza jour anniversaire na ye, bato nyonso bamilobi, et forcément il va être au restaurant. Soki asali fête te, asali programme te. Lokola Bellevue aza mutu ya bato, aliaka na bato, apartageaka na bato, nde bomoni mokili mobimba wana etelemi, eye avec espoir que bakuta ata wana. Bao bakomaki mpe ntango babandi kosala balive TikTok, bato bamoni na TikTok, bato bamoni na baYouTube, bato bazwi siko batransport, baye. Elle n'a jamais budgétisé de l'argent mpona koyamba mokili mobimba oyo ayaki nango wana. Et puis ngai kutu tosoli na Sara to na téléphone, la preuve omoni Sara te. Tosoli na Sara, tobisi anniversaire ya Bellevue, tosala ni. Sara bi ana oluka ta gâteau na mwa cadeau lokola na obeta tour kuna, nake kotikela ye. Sara bi oke memelanga bouteille na nga champagne. Donc soki oyeba, Sara mpe alingaka ya soki ayebaki bato bakozala. Donc tolingaka tosalele quelque chose. Okobenga tadi tadi, osala mokili ezawa nde tokoti na ambiance nyonso, tokoti bato bomoni. Oyembi. Bato bomoni, tozokota na bango na ambiance. Nakutaki bango nde kuna. Ngai nayaki nanga na mutu te, ngai naye nanga kaka na George, na oncle biso, na gâteau na biso nani. Tokomi o oh, mokili eza boye, ale tokoti na kati ya ambiance mpo tosepelisa ye. Do botutisama no libaku te, tokanga na biso mpe Bellevue te. Oyo amoni ke aza na besoin ya bela, okoti en contact directement na ye. Soki oza en contact na ye, tolingi opasse par nga. Bato ebele bakomela nga mpe no otadi mama Demer, nalingi namona Bellevue, mama Demer, nalingi namona Bellevue. Yebaka so okutani na Bellevue par hasard, ayambi yo na esengo, yo olobi: "E, Bellevue aza gentil, en tout cas nasepeli makasi." Aoyambi okaa na esengo. Mais soki oyepa na nga, nga na olanda protocole na otuna yo omoni pourquoi, c'est quoi l'urgence, na apprécier raison ya rencontre. Très bien. Mpo mosala na ngai yango wana. Soki eza loisir, natali ke emploi du temps na ye ezalaka surchargé, tobondelaka Bellevue apema, biso tobondelaki. Tosenge kutu akeme ata vacances. Sikoyo yo olingi omoni na 17 heures, na 17 heures ye azowuta tournage, azoya restaurant, asala bainventaire na ye et puis azongaka elala. Non, oyebi so kaka ke Bellevue ana tante. Et puis nakokende mpe vers ye na présente na yebisi: "Ah mère, motu moko alinga kuta no na 18 heures." "Ah Dems, naza ya kolemba." Nga mpe na ye nayebisi yo aza ya kolemba. Mais soki alobi aya na restaurant, omwana bamosusu oyokaka tofixele bino rendez-vous, boke bokomi kuna, botutisabaka na bino libaku te. O Demer, non, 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 Bellevue aza mutu ya mutu nyonso. Aza mutu ya Demer te, aza mutu ya Tadi te, aza mutu ya bato. E tozali na esengo komona baorphelin na biso bayaki wana, balie kitoko, basepeli et puis bazongi, bazalaki mpenza na esengo. Merci mpona bacadeau, merci mpona basouhait, en tout cas esalaki biso bien. Voilà, mais maman Demer, depuis un certain moment, beaucoup de personnes bakomi ko remarquer que la communication de maman Bellevue eza lisusu ndenge ezalaki lobi te. C'est comme si maman Bellevue akangi ba quatre coins nyonso et les choses sont maintenant concentrées en ordre. Et bato ebele balobi: "Demer nde okomisi mama Bellevue motema makasi." Maintenant azosala makambo ndenge donc asalaki lobi te. Ezali une façon de vous dire quoi? Que maintenant vous, vous êtes devenu trop dur plus qu'avant, ou bien bokomi nde kolandela sikoyo principe ya donc le règle, il y a principe, il y a jeu ndenge il faut donc se dérouler? Au fait, après, il faudrait savoir que nous apprenons de beaucoup de choses. Très bien. Beaucoup na réseaux sociaux influence pas attitude na biso. Très bien. Mais il faudrait dire que équipe managériale ya sika ya Bellevue, ba manager na ye po aza na bango mon côté, ba conseiller na ye po aza na équipe mobimba, collège mobimba ya ba avocat conseil na ye pe na ba manager, en tout cas c'est devenu vraiment toute une équipe. Bon, on appelle même style na ye vestimentaire peut changer, pas comme na conseiller vestimentaire, akomi na ba conseiller vestimentaire, akomi na maquillage, na makambo ebele ebele changer. Bango nyonso nde bavandaki ti bavandisi mpe biso, balobi te tobanda kosala boye, tosala boye, tokende boye, tomeka mpe korestructurer makambo, tosala yango de la meilleure des manières. Et puis oyebi que c'est Bellevue qui nourrit l'Internet. Hein. Ah oui, depuis plus de 5 ans. Voilà, depuis plus de 5 ans, c'est Bellevue qui nourrit l'Internet. Na ba buzz, na ba actualité. C'est-à-dire, déjà, il y a Bellevue na titre, na photo Bellevue na miniature. Ça veut dire contenu na et otalama. Alors, objectif ezalaki tozangisa bato maloba. Très bien. Bato baréaliser ke makambo baloba wana bacréer yango ya. Non, il faut être donc intelligent, mais ah, félicitations hein, vous avez reçu jusque là bwana 8, hein, 8 voilà. Sur 10 en tout cas. Félicitations. Tozali mpe na besoin tokotisa bato mpenza na chômage. Moto ya moto ase concentré na makambo ne omonake makambo ebele eza esu na forme te, mpo bokoka koassocier Bellevue te. Topesa bino esu maloba te, tozopesa lisusu opportunité te. Ozomona so moto aye obeta lisolo ya Bellevue. Acréer sujet na ye, alobi makambo na ye, aréagir na ndenge na ye. Baraison kosangisaka Belvi na bato, soki nini, soki nini. En tout cas, tobe tokata hémorragie wana, parce que bakomaki kozwa raison. Très bien. Bellevue aza victime ya médiocrité ya bato, mais biso tovictimisaka Bellevue te. Très bien. Ozomona, donc so bato bakosala mambo, basali na coin na bango, mais biso tozala te bato tokopermettre bango bagénérer barevenu na nkombo ya Bellevue. Très bien. Ezalaki vraiment kokanga barobinet wana nyonso, e yango nde équipe managériale ezomeka kosala. E baprojet eza ebele ti makambo eza ebele, bainspiration ezozala mpe kaka. Et d'ailleurs, dans la même occasion, par la même occasion, na saisir opportunité mpona koloba na yo, ndeko ozo kolanda ngai, oza famille libota, yo mpe kokotaka kotaka na balive nyonso te. Ah oui. Yo mpe kokendaka kokomantaka na bavideo nyonso te. Focus Bellevue. Bellevue alowa afali ya théâtre congolais, c'est-à-dire baattaque ebele, ok, baattaque ebele, mais zéro retour. C'est-à-dire focus, silence, il faut ezala appliquer même na famille libota. Concentration kaka na baprojet ya Bellevue. Très bien. Ozomona, c'est-à-dire so otali na côté théâtre, moto bakombata lowa Bellevue aza te. Aza te, oui. So otali côté musique, moto bakombata lowa Fali Fali aza aza pe te. te. C'est-à-dire bato mosusu balingaka bamibenga na nkombo ya Fali na ndenge ya théâtre, mais baza yango te, parce que so totali na lignée, totali réalité, moto aliaka na baorphelin na musique ka afali, moto akabolaka na badémunis ka afali, moto asalaka badon na baaction ka afali. So tokei na théâtre, kaka ya Bellevue. Très bien. Ah oui. E moto mpe azalaka take kuna ya musique ka afali, so tokei na théâtre, eza Bellevue. Ozomona. Moto mpe aza na baabonné ebele na bamusicien, eza kaka Fali. Fali. Oye mpe na théâtre, moto aza na baabonné ebele kaka Bellevue. Ozomona, donc c'est-à-dire famille libota, boza na prunelle ya bayeux na bino, bobomba ye, c'est une pépite et une perle rare. Donc faut tomeka kobomba ye mpe toconserve ye. Eloko nyonso Bellevue asalaka, faut intéresse yo, famille libota. Yango nazo invité biso tout désormais, Candy Star, il faut emata. C'est-à-dire tovandi Bellevue TV boye, tovandi Candy Star boye, oui. Désormais bo banomona ngai coach demeure, najouaka bo banomona na bafilm ya Candy Star. En tout cas, faut Candy Star toa na noko mundirba na ngambu wana, communication ya Candy Star mpe bafilm nango, tokodécortika yango na Tadi Ngalapa. Toza so tovandi ya toanalyse film ya Candy Star, toanalyse film ya Bellevue TV. Très bien. Donc communication ya Candy Star, tosimbi yango su na maboko. Yo oyo nano osabona na Candy Star te, keye kosabone. Opartageaka lien ya Candy Star te, keye kopartage na bacommunauté na biso nyonso. Towanda opartage lien ya Candy Star, il faut chaîne wana emata. Famille libota, bango bakoleka biso na ebele, mais biso twaka partout. Donc yango wana il faut tosala mpenza ke mosala ekende liboso. Mosala, donc c'est-à-dire la patrona, il faut sentir que ana fan base moko très solide. Bozalaka deya solide, bobakisa yango lisusu. Solidarité wana ebakama. Mosala eleka makelele na ebele. Très bien. Babi batono vide nde esaka makelele ebele. C'est pas parce que eloko elobami mingi kia qualité. Qualité, ah, oui. Ozomona, donc voilà. Merci beaucoup, mesdames et messieurs. Mais avant tokende na chapitre ya bafilm, j'ai vu des étrangers faire des vidéos, bastars, bavedettes, quelques-uns aussi. Ya bandeko misusu na balansaki yango na chaîne nanga, mais ce qui m'a beaucoup impressionné ezalaki ya Delta. Les gens balobi, mais Delta aza ne mpe kaka moto, akoki mpe kosala kaka vidéo pour souhaiter Bellevue joyeux anniversaire. Est-ce que c'était aussi important que les gens puissent s'intéresser na ba vidéo ya bato o ba basaleli collègue na bango? Ntango nalobi ke Bellevue aza lokwa Fali ya théâtre, ocomprendre yango. Fali, ntango asafishaka na baétranger, ntango baétranger basala na bango na Fali, babengaki nani? Mawelisa. Mawelisa. Bellevue azowela complexe. Yango nde problème ya Bellevue mpe. Bellevue azowela kozala walls te, aa na lokolo wana déjà, c'est déjà dans le bon. Nzambe asala biso kaka ngolu, baprojet nyonso esalama na ndenge tokolingela, makambo nyonso koleka bien. Ajoa na ma famille, c'est tout à fait normal. Na bameli wabei wana nyonso, basalele bavideo ya kosouhaite bajoyeux anniversaire. Na raté nde kotia video ya Gou. Nasalaki erreur en tout cas, donc, mais bolimbisa nga. Donc na so nazongi, namoni yango so na telefone otyango nyonso. Bayebi que Bellevue, c'est une grande productrice na République démocratique du Congo, donc eza nango surprenant te. E baza kaka bato, mais baa n'importe qui te. Très bien. Bayebani na Afrique francophone, bayebani même na Afrique anglophone, et le monde sait qui ils sont, c'est des grandes stars. Ozomona, bango nde bateki cinéma africaine ya continent na biso africaine partout dans le monde. Alors voilà quoi, ekotala que jour ya mbotama ya Bellevue, basaleli ye vidéo. Oh, on peut que dire merci. Hein. Après, s'il y a des gens qui pensent que ça n'en valait pas la peine, écoutez, il y a des gens qui font du boucan, qui font du bruit pour peu, n'est-ce pas? Malembe, kuna te. Donc, non, mais non, tout à tout bordi te, mais je dis quelque chose qui est vrai. Il y a des gens qui font du boucan pour peu. Hein, c'est-à-dire, biso kutu tozala na baélément tokosala makelele, mais tosala yango makelele te, hein, n'est-ce pas? Je promets, la semaine prochaine, je reviendrai ici avec un élément où nous allons essayer de débattre avec, merci beaucoup Yapichou, avec Madame l'attachée de presse sur ce qui concerne la point de presse de Bellevue Kondi aux États-Unis d'Amérique. Attendez, nous sommes en train de télécharger ça, nazo mener ba démarche wana, nakanisi ekozala pe moko ya ba sujet tokosolola soit vendredi ou lundi avec maman Demer awa, une façon ya informer bino na makambo bino bolingaka. Point de presse ya Bellevue Kondi aux États-Unis d'Amérique. Qu'est-ce que Bellevue alingaki koloba pe idée na ye ezalaki nini lorsque elle était arrivée aux États-Unis? Donc bobo bozwa temps, bobo apprécier te, mais biso tozalaka après, on va vous montrer que cette dame azali na charge oyo il faut bandeko na ye ebele ya bacomédien bapesa ye main forte pour que industrie ya cinéma Congo ezwa susu valeur de Berniangi. L'extrait ya série Vonette, juste en passant mpona une minute, commentaire na yo otokota na sujet na biso ya lelo. Wow, bafille mère baa na mosala. Nabengi bafille mère tout wana, mwana no obota, bokabwana papa mwana to akufa, to oboti mwana moko boazo abimi ndundu, to abimi na malformation, to vie esali ke mwana akóma na problème, oboti mwana oyo aza accepté na mobali te to na belle famille te, to mibali mosusu mpe bazala baboti bana na bango, me basi na bango mpe baobala basepe na bango te. Très bien. Nabengi bino nyonso, boya ebele, boya kotala série na biso Vonette. Nabengi bino boya kotala bahistoire eza ya makasi na kati wana. Makambo oloba eza ebele. Eza ebele. Naolinga mpenza kutu kobeta lisolo nango te, bokelanda, tokóma na 5e épisode. Très bien. Nde tozonga nano otadi. Voilà. Mesdames et messieurs, ya Pichou, tozonga na nzela machine, tozwa extrait ya Le temps de la fin, deuxième saison, et puis on se retrouve tout justement après. Merci beaucoup. Zadora, soki amonani te, ngai na yo. Mama sani. So mama lila. Mama sani deko. Kasi. Nga mama na nasala nini? Naboto na bondumba. Je n'ai pas confiance à lui parce que je connais pas son cœur. Nayebi te, ex, il est converti. Pour de vrai, je ne sais pas. Osanya we matanga. Tokufa baloba, tika biloba loba. Nga lokuta te. Ozondimela amen, amen nayo ya litiyo oyo bino boya bato mosusu bokomonisaka mpe masumu mpe na tali yo na kalilo na fingi yo, imbécile na yo. Bandeko na nga, bitumba na vie ya mwana Nzambe esilaka te. Okanisa te so oza célibataire, so olongi célibat, obali nde bitumba esili, non. Nouvelle kaka eyelaka biso ake Sara akufi. Batemps eleki déjà ebele, ka nde olobi tomonana kala, batemps eleki ebele. Yarka. Ok, madame Nanga. Serge. Quoi? Osala baaventure mpe kolanda so. Na ndako, chacun fait ce qu'il veut. Kitelanga na voix. Eh, ya pas de kitelanga voix. Kitelanga voix. Eza nde basuka kolanda nga na nsima te deko. Eh, olanda nga nsima na ndenge nini, na sens nini? Soki tolia 30 yango seke 29 nyonso wana bazalaka mwana bien. Bana moko bien, puis sans identité. Ah, posa nazwa mbongo ebele, nasunga bandeko na nga, nasunga famille na nga, donc nazala na motu monene. Eza bato ebele motema evimbe kuna na problème. Pourquoi? Parce que alingi nyonso ya mokili eza ya ye. Baoyo bakobala bazala bana na ye, baoyo bakobonga bazala bana na ye. Nayebi ke ofinga nga, naye kaka namona telema na namona yo kaka baluka na koya pembe na nga te, baluka. Ozali na posa omona nga na Baluka kaka natala yo. Nyao misuni, takuza nyao misuni. Nalamaka niao to babi niao niao. Oyebisi misuke, oyebisi misuke. Voilà, de retour sur ce plateau, mesdames et messieurs, c'est moko ya ba chef-d'œuvre ya Mama Bellevue, deuxième saison oyo ebele ya batu ba batiaka ba limite, mais aujourd'hui nous vous disons que Le temps de la fin, deuxième saison. En tout cas, je suis d'accord, je suis d'accord. Mot d'ordre, maman Demer apesaka awa avant deuxième saison ya Temps de la fin ebima. Maman Demer apesaki mot d'ordre pour vous dire: famille libota, mobilisez-vous, botelema, botelema. Mais aujourd'hui, je suis très heureux de savoir que la dernière épisode, il y a Temps de la fin, deuxième saison, et en a 4 jours seulement, et ça lit plus de 100 000 vues. Plus de 100 000 vues. C'est comme ça, tolakaki bino na mama Demer, mot d'ordre oyo topesi, défi oyo tolancé, soki esimbi, tokozonga lisusu mpo toluka moyen tosolola lisusu na baye nyonso balingaka théâtre ya Congo. Mama Demer, commentaire na yo nanu par rapport ya déroulement depuis premier épisode ti na neuvième épisode ya Temps de la fin, deuxième saison. Est-ce que tokobetela no Bellevue Kandi? Mais normalement, il fallait champagne. Tobetele mpenza maboko. Famille libota, il fallait le champagne. Temps de la fin, le temps de la fin. Très deuxième bien. Saison, togangi na bandako. Le Temps de la fin, deuxième saison, togangi na bandako, mayela boye, c'est-à-dire chef d'œuvre. Chef d'œuvre, oui. Temps de la fin nde pene ezalaki somo. Tokoki koimaginer te que film oyo elingaki ebanda bongo mpe elingi esuka bongo. Mention spéciale na Siana, mention spéciale na Siana mpo aépater biso. Mwana koli, mwana apesi biso jeu moko boye, mwana amemi mpe assume rôle. Ozomona, c'est-à-dire barôle oyo baoluka kaka peut-être yaya mwa mokolo asali bana na théâtre, asali nkombo mpo ajoue yango, bapesi yango Siana. Siana porté personnage na ye ntina suka. A assumé. A assumé. Et puis elle a assuré aussi. Elle a assuré également. En tout cas, félicitations à Siana Melo moko, garde la tête sur les épaules. Très important. Basila, ba Bellevue, ba Dina na ba Ursule, bato wana nyonso oyo oyo baziza, oyo bamama mama Moseka, mamilo, bamama Top Wato, oyo bamama ni Biasi Biasi. Mama ni kutu asengai biso na fête, j'étais en pleine fête ya décor, asengai biso toyamba ye mama, mama ni. En tout cas, mama, tokoyamba yo. Bientôt tokoyamba yo. Toplanifie yango, toza na plateau na biso. Awa plateau eza, tokoyamba mama. Tokoyamba mama, toprogramme yango. Oui, il faut tout programmer. Non, elle a demandé vraiment. Elle a demandé to yamba. Tozozwa mama kala mingi tawa. Bandeko, Siana moto akoso te, bamama na nyonso, baya na nyonso natangeli yo, bakomi oyo bakomi te lelo kaka en un claquement de doigts. Ezalaki sacrifice, ezali mosala, c'était un grand travail. Bino ku lelo boza opportunité okota mbamo nzonzinge. Nzonzingi, oui. Bango ezalaki na théâtre nanu ya groupe. Groupe, répétition ebele. Ata basengi yo na nzonzingi, baopeso te. Tournage moke, répétition ebele. Bino ku boorépéter mingi te, bango bazoorépéter. Ma avantage oza nango, oza chez la Poutine, avantage oza nango wana industrie, wana maison de production te, mais na industrie cinématographique ya Congo. Très bien. Oye pa Bellevue Kandila patrona, c'est-à-dire yo oa déjà na kati ya université, donc ozotanga kitoko, ozoyekola kitoko et chez la bonne personne. Maman, améliore, perfectionne. Moni maboko oyo tobeti, tobi félicitation oyo. Soki olandi yango, omati bapeka, okochute, mais soki olandi yango, olobi nasala lisusu koleka mpo babeta lisusu maboko lobi. Wana nde mwana malamu aka bongo. Très bien. Yaya, bakisa lisusu, rend maman fière. Bellevue avanda sepela, tovandi mpe lobi nde balobaka baBellevue bana papa Elombe, baesi bana papa Elombe, babi mpe Siana mwana ya Bellevue. Ya Bellevue. Et rendre ye fier, kende mosika, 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 mosika. Travail et travail encore dur. C'est très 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 important. Coaching esalama, équipe mobimbo egéra bacomédien na Bella Production, yo moko la patrona. Siana de l'avenir, abakisa lisusu. Tonton tadi, baacteur nyonso bajoue kitoko. Très bien, oui. Topesi mention spéciale na Siana mpo aza na carrure moko te na bacardozo, aza na carrure moko te na baya mikolo, na baya Aziza, non, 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 ye aza génération montante. Montante. Yango wana tobeteli ye maboko. Mais participation nyonso ezalaki kitoko. Kitoko, oui. Mutu nyonso ajoue bien. Mais toko épingle quelques scènes oyo etouche motema na nga, esengi tolobela. Tokozwa famille ya décor. Maman Hélène. Marie-Hélène, oui. Mama, mama na yo akozala mosali na Nzambe. Mais le mosusu osala Nzambe. Nzambe na ndenge ya mabe, oui. Tala résultat ya bana. Na Congo toka na tendance à oloba mwana pasteur aza pasteur te. Oui. Ça c'est un fait. Mais est-ce que mwana pasteur akotambola na obanga Nzambe te? Est-ce que mwana pasteur akozala na crainte de Dieu te? Avoir la crainte de Dieu n'a rien à voir avec kozala pasteur. Pasteur. Kotambola na obanga Nzambe, ça n'a rien à voir avec kozala pasteur. Très bien. Juste tu dois avoir une vie de prière. De prière. Tala sikoyo mama na bango aza mama pasteur, bango bakontaka, baespéraka na prière ya mama na bango. Nzoka mama bango aza kuta ata na vie de prière ya malonga. Donc il pense que être pasteur, c'est d'avoir l'Esprit Saint. Donc er tolala na ndako, donc tozolala na Saint-Esprit. Toza longa, toza bana pasteur, toza babengaka bango banani, toa immunisé. Tozotambola na immunité moko boye ke soki ata nini boye, biso tokenda lola parce que toya bana pasteur. Très bien. Ntango dani décor ayaka na likambo ya bakangi Simba. Simba Kisi. Mama bango azosenga matiti, ezalaki déjà eloko moko efaki eréveille bango. Même décor alobaki: yo mama pasteur ya ndenge nini? Ya lolenge nini? Tala vie ya bana, vie ya distraction. Tala ndenge enlèvement eyaki, batikali. Tokei na ka ya ndako ya noko Dingizwa yo. Dingizwa yo. Aovanda na bandeko nde na ndako, ere akendaka kosambela, bango bamona aventurier. Mais ntango bazwi problème, balia likayabu, niau, basala boye. Niau. Nyonso gu ya niau. Nga mpe nayoka daya lisolo moko pene ya bongo. Sikoyo ateyi bango, ateyi bango, ateyi bango, mais bango ntango baza kosambela na ya Dingi, baza kosambela te ya ke bayambi mpenza Yesu lokola mokonzi mpe mobikisi, mpe bakomi kotambola na obanga Nzambe, na crainte de Dieu. Mais baza kosambela par peur ya likambo ya niau wana oyo baliaki. Eloko nyonso balia ekomeli bango niau. Basala boye, komonamona mama Marie Jeanne Bolole. Bolole. Mama Marie Jeanne mpenza mpe assume rôle na ye kitoko. Peur wana, en fait, il y a des gens qui ne prient pas parce que ils veulent craindre Dieu. Aobangaka eka alifelo te. Ah oui. Aosambela te parce que alinga marcher selon la crainte de la parole de Dieu. Peur na ye eza nakende lifelo te. Peur na ye ezali nakufa te. Peur na ye ezali napambolama. Peur na ye ezali boye, et non parce que Nzambe nde fondement na ye, Nzambe nde base na ye, akontaka na Nzambe. Non. Bango baza osambela Nzambe par peur. Très bien. Sikoyo enlèvement eye, nodingizwa ye akei. Bosuka wapi? Bakoma oluka Nzambe oyo baka etubela, otubela nini? Trop tard. C'est déjà trop, trop tard. Ozomona. Tokei avant tokóma kutu na famille ya Serge. Tokei na kuna famille ya Serge. Serge asali oyo asali. Heureusement que Dieu était fidèle. Maman Top a pris conscience tôt. Tôt. Aye korécupérer na mwana. Azwi mwana. Serge kaka na misala mabe. Na misala mabe. Serge kaka na misala mabe na ye. Eza na bato mosusu, malgré réalité ya vie, changement ya vie, malgré basituation ezokochange, ezokomodifie, bato bakokufa autour na ye, aomonake mabe na ye eza esu na efficacité te. Mais azolinga kaka kos'accroche na mabe wana. Très bien. Parce que akomi na niveau, akomi rusé à un point oyo aoka kose détacher du mal. Du mal te. Heureusement que maman Top a pris conscience. Très bien. Tout. Mais maman Milo 50 azwaki conscience to te. Atikali sans mwana na maboko. Sans mwana, vie na ye ka ya masanga. Ne pensons pas que nous avons toujours le temps. Le temps n'est pas de notre côté. Dites-vous que chaque jour, on dort, on se réveille, Dieu a déterminé les choses d'une telle manière. C'est-à-dire, yo, okanisi okufa na 50 ans, okanisi okufa na 60 ans, na 70 ans, nous tous, nous avons l'envie de vieillir. Mais Dieu a limité les choses. Alléluia. Peut-être dit que yo okufa na période, on n'a pas le temps. Et avec ce monde qui est devenu tellement mauvais, liwa comme na bandenge. Nathan, na force. Alors, rachetons les jours mauvais. Est-ce que tu es sûr que na kolalisaka bamakambo, kobenda benda makambo, alinga akutaka mwana na vie? Soki sikoyo mama to akontinue kozala na sommeil spirituel oyo azali nango wana, oyo toconstataki bande bandeli ya série, est ce que kokoni wana alinga azalaka en vie? Jamais. Jour omaka bongo, apesa mwana Bible, aotuna ye boyo osala nini na Bible. Heureusement komaka bongo abongola ye motema. Heureusement koma Kabongo azwaki ata réflexe apesa mwana Bible. Atanga bi mwana aza mayele. Aotanga. Tanga yango kaka. Montrez à vos enfants le chemin de Dieu. Parce que c'est la seule, c'est-à-dire c'est la seule bénédiction et c'est la seule chose que tu peux offrir à ton enfant. À ton enfant, oui. Oyo ekokima ete okotangisa mwana baclasse, azwi badiplôme ya licence, abe liboma. Okotangisa mwana, otindi ye na poto, mais akomi momeli diamba. Surtout drogueur. Mais soki otangisi mwana te, mais mwana ayebi Nzambe, azosambela Nzambe, ayekoli ata métier ya mécanicien, oyo omona akomi le plus grand mécanicien, aleki na mwana ya licencié moko boye na mbongo. C'est ça. Ozomona, okoki mpe kotangisa mwana na baclasse ya makasi, oyekolisi ye mpe na nzela ya Nzambe. Nzambe. Associer les deux. Esika bato bazwa baposte, faut osimba kisi, ye azwi poste wana sans osimba kisi. Montrer aux enfants le chemin de Dieu n'a pas d'âge. Mwana efo yo ayekola kosambela, aza mwana mokie. Mwana mokie, oui. Melkani na nga kaka ndenge aza bebe wana, biso grand-mère na biso alakisaka biso prière moko toyembaka, ezalaka na musique. Lokola tozali bana mike, ezalaka lokola musique bozoyemba yango, mais c'est toute une prière. Biso grand-mère na biso alakisaka bamama na biso, ye mama na bango alakisa bango, ye alakisa bamama biso, mama biso balakisi biso. Nga mpe nalakisa Melkani. Melkani, avant de dormir, elle dit: «Maman, on n'a pas encore prié.» Melkani dirige la prière, abandi koyemba ntina suka. Na 5 ans. Ozomona, mais ye abandi oyemba okobanda so 2 ans, so 3 ans, ayebi yango, parce que ndenge aza wana, totindi ye vacance na ndako ya koko ni nini, ya tante nini. Melkani na butu so oyebisi ye: «Va dormir, on n'a pas encore prié, on va prier.» On va Soki prier. Ozo répéter baparole, azoba: «Toi, tu connais pas la prière.» Peut-être qu'elle ne connaît pas l'importance de la chose. Elle ne connaît pas la valeur de la chose. Mais seulement dans son inconscience, au moins tu lui as appris quelque chose de positif. Très Est-ce bien. que moi, ya Omaka Bongo, ayebaki importance ya Bible? Même pas. Est-ce que moi, ya Bellevue, ayebaki importance ya Bible? Te, te. Mais, bayekolisi bango. Par ses parents. Par ses parents. Mais peut-être que, ah, je dois prier, hein. Asali une prière innocente, mais qui peut protéger toute une famille. Toute une famille, alléluia. Qui peut protéger des générations. Apprenons à nos enfants la parole de Dieu. Papa, bandeko tomonana na nzela, bakanisaka teke bato ya kisi ifo ozalaka na 70 ans. Mwana lokwa Asiana, tala trouble atiaki na ndako ya Aziza, tala trouble atiaki na ndako ya JR. Ya JR, c'est grave. Mwana lokola Siana, c'est-à-dire na bana mike bakozala na misala Ya mabe. Sorcellerie inconsciente existaka, bato bandimaka te. Saint Paco atika lupangu na ye, bandoki bayaka kosala na réunion, balobi na Saint Paco, Asekisinga fort, Saint balobiyebisi Saint Paco, balobi: «Yo mpo oza na Na kati, biso.» Oboya, ondima, tu es dedans. Tu es dedans. Yango batuna o osimbelaka bandoki bilamba. Yo soki oza ndoki te, soki osimbela bandoki bilamba, c'est-à-dire oza association de malfaiteurs, bakokanga yo na complicité kaka parce que olobaki, babengaki yo na telefone, yo bayebisi, babi benga na telefone, yebisi aya biso moto osala le reste. Ka ndenge obengaki yo na telefone wana, Okomi complice. Okomi complice. Mpo nga, pardon, ozocontinue place. Vas-y. Azolongola bilamba, chemise, bayebisi: «Lata bilamba wana, ou bien soki olati te, tokomisa yo eloko biso tokokanisa.» Tu vois un peu. C'est-à-dire les gens pensent que c'est de la blague, l'inconscience, il y a sorcellerie. Sorcellerie inconsciente existaka. Ah oui. Tala Marie-Jeanne ndenge amalmené mwana na ye. Akoki mpe koemporter na inconscience ya sorcellerie. Très bien. Ozomona, la sorcellerie inconsciente existe. Faites très attention avec qui vous vous associez. Vous associez. O nga namona bango kaka nde basalaka, eh. O nga natala bango, nga nayebi te, nga namonaka na mosika. Nakendaka kotika ye. Nga nakendaka kaka kotika ye. Ye mo akoti, nga atikala libanda. Omikotisi noko Tadi, bato ebele bayebaka te. Noko Tadi, bato ebele bayebaka te, papa na ngai. Bavie na biso ezobeba. Ezobeba. Donc sans pour autant yo tenir compte que vie na nga nde ya boye ezokende ndo na kobeba, voilà. Ezobeba. Nzambe faut afongola bato mayele. Baparcelle nyonso tokendaka kokota, koke kofutela, toyebi te. Ma mère et ma grand-mère m'ont appris quelque chose. Ce verset, biso toyekoli wana toza bana: «Partout où fouleront vos pieds, je vous le donne en possession.» En possession. C'est écrit dans la Bible. Tozalaka na habitude. Ya kosambela, ya kointercéder, ya koprendre possession ya makambo bisika nyonso tokovanda. Très bien. Soki oréussir kozwa possession ya lupango ovanda te, ekomela yo mabele, omela. Combien de personnes nga na banda kofutela na lupango moko, nazalaka melkani bebe. Nga lokola kaka nasambelaka, nalobaka: "Nzambe, je prends possession de cette parcelle." Nabe so mabe eza à cause ya présence na nga na kobima na lupango nde nakotaki, moto akotikala awa aza te. Ata zemi ya mwana na nga ebanda awa, na obima na mwana na nga. Ngai nalota lupango na biso, mais eza chantier, bamurs ya kala, saleté, inachevé, kaka bamurs kaka tole te, eloko te. Naomona ndenge bavoisine na nga moko na bandesali basala association na mokolo esika basala association na ndoto. Basalaka baactivité na bango ya molili. Nga nalota bazoluka nga na butu. Sikoyo na télécharge application moko ezali lokola Bluetooth mpo na détecte mutu ni akombataka nga. Naloti voisine nango, nabetaka lisolo ke naoke ebota, nakenda kobota na saka accident nani jour naoke ebota, nake mutu akendaki kotika na hôpital na saka accident. Mutu wana mutuka epanza na perdre connaissance. Ye atinga na hôpital, azongi, mutuka epanza na perdre connaissance. Bazoluka bayeba soki aza wapi. Baobenga nga na lundi mpo batuna nga mutu akenda otika na hôpital, ti lelo azongi te. Mutu akenda otika na hôpital samedi na butu, nzoka akenda otika na kwiti. Komba. Nga nazongi, nga na hôpital. Ye azozonga. Towumela te, nga na hôpital tosala soki 5 minutes de route, soki 10 minutes. Atiki nga na hôpital, azongi. Banda samedi, lundi baobenga mpo atuna nga so aza wapi, mpo atikala kozonga te. Mutuka epanzana, irrécupérable. Tu peux imaginer, mwasi wana tobanda kosolola ne te, zonga na oke ebota, akangela yanga makolo boye, mapango ovanda ezali te. Mais soki osala baprière te, okata balien te, otelemela bahotel nyonso baplantaki contre yo te, okobima na yo. Bato mosusu mwa akota na lupango mona mbongo. Abimi mpiaka lokola lopango moko mpe tobanda ofutela na Mbinza Delvo na mawana wana. Lupango wana bando oloba soki bokoti awa na baketch, fo bobima na bamapapa ou makolo ngulu. Soki bokotaki 5, bokobima 2 ou mutu moko ka obima, et puis risque mpe bobimi mpe lisusu te. Mais le bon Dieu asala grâce, tokota wana balocataire, mais tobima babailleur. Donc bato ebele même na mawana so tuni na mawana etikala lokola lisolo. Mais vous avez fait comment pour que bokota? Bokotaki mokie, bobimi ebele, mais bobimi mpo boke futela te, boke plutôt na ndako na bino. La réponse était l'alliance na biso na Nzambe. Donc, alliance na Nzambe yango ozomona Belve ake kokota nde mpenza na kati ya libulu ya bondoki. Belve ake kokota na libulu ya bondoki na parcelle ya Pako. Ye moko ayebi te kaza mpe na kindoki inconscient. Bazo utiliser territoire na ye. Yango wana okozala na mabele eza ya yo, mais comment oza na pouvoir spirituel sur yango te, bato mosusu baza kotravaille sur yango e yo okokóma responsable ya badégâts mosusu oyo oyebi te, oyo oza responsable nango te. Très bien. Ozomona, parce que Belve azalaki na vie de prière nde azalaki épargné, elle et sa famille. Yango wana ifo kotelemaka na prière, koprenaka possession, koselaka, kosambelaka, c'est très important. Très parce que eza na moto mosusu asombaki lupangu na ye, aloba ye maloba. Eza na moto mosusu asomba lupangu na maboko ya bato, baloba maloba. Moto, c'est-à-dire bamapa mosusu azalaki lupangu ya conflit familial par exemple. Yo oyebi te, yo osomba lupangu ya conflit familial. Ntango oyo osomba lupango ya conflit familial wana, badégâts oyo baloba, makambo baloba, bamakasu babwaka, yo oyebi te. Okoma okota na komba moko boye oyo yo ozalaki na ignorance complet nango. Yango bandeko, bathéâtre biso totalaka ezalaka théâtre te, ezala leçon ya vie mobimba. Esika nyonso ozofutela, sambela. Esika nyonso ozoke kokota, sambela. Tikango entre le main de Dieu. Sambela mpo na bavoisin, mpo na ndako na yo, mpo na entourage, parce que toyebaka yango, même na quartier kindoki ezali, même na avenue baesprit ezalaka. C'est-à-dire okokota. Nzoka avenue wana basala baassociation, eza baquartier bongo basala baassociation ya bondoki na bango. Na baentrée ya baavenue, donc quand vous entrez, bazomona bino sur le monde spirituel. Na kati ya association na bango basala, bakoti bino, c'est-à-dire okoti na komba ya molili moko, ozokoka te. Très bien. Yango wana, même ntango ozoluka ndako, senga Nzambe alakisa obe: Seigneur, précède moi, prépare esika na okekuta et que cette terre là me soit favorable, favorable. Epesamela nga. Bandeko ya somo oyo so eza makasi, eza histoire oyo ekomi na kati église. Baproblème oyo nyonso totali eteyi biso, mais oyo eteyi biso koleka, tokomi na temps de la fin. Na temps de la fin, sœur na biso Dada International, Satan akɔtaki, alataki elongi na ye nde tolobaka l'autre fois, parce que ye mpe etamboleli ezalaka malonga. Te. Oza ye wana dimanche, tala Bible monene, yo oza na baversion nyonso, ba Louis Segond, batobe, mais ntango ozokende église, osambeli, parler en langue, robo baba dididididi, okotuntuka eloko mosusu. Mais ntango ozozonga na vie na oyo ya tous les jours, comportement no eza mabe. Trop sale, trop sale. Ozovivre en société mabe na bato. Change mpo olingi kochange te. Mosali na Nzambe aoloba na Dada, Dada kosala ne bavoice, ok, problème te. Oh, tchatche na ye na téléphone. Marina intercesseuse akendaka kosala bato badélivrance. Badélivrance. Totikali komona ye na mabe te. Na mabe te. Bandeko, regardez ce qui se passe dans le temps de la fin. Bagesho ingange na bapiero Ndombasi oyo bazali na ya na bango oyo bandeki komona aoteya, me bango baobanga kaka mpo balia niau, me bakota baprofitaki te na présence ya na bango mpo basalela Nzambe na bosolo. Très bien. Enlèvement yaya akei. Heureusement mpona Omari Kabongo apesaki mwana na ye Bible. Bandeko, eleki mbongo. Boyeba ke parent nyonso oyokanga lelo, papa, mama, biso nde twaka na pouvoir sur bavie ya bana na biso. Yango bomona na matanga mosusu babeti tata moko na mama moko boye mpo opesaki bana. Soki yo oza complice na kindoki te, seke yo ofungolaki porte. Mais Omari mpe manga komi moto akisi matikala ofungola porte te. Mwana na ye mpe akenda te. Heureusement ekolakisa mwana nzela ya Nzambe. Mwana na toute innocence, mwana akei na enlèvement. Omar abongolaki Nzambe motema na ndenge ya solo, akei na enlèvement. Bandeko ebele bakei na enlèvement. Pasteur oyo azala koteya ake na enlèvement. Mama Marie Hélène na ye na bana batikali. Papa Alain oyo amonaki moninga na ye nzoto ya mobali elimwe, parce akutanaki na mwasi moko ya ndoki na nzela. Papa Jr eloko abongo te. Yo ntango omoni via moninga, moninga na nga akutani na komba boye, nabanga Nzambe. Eteyi ye te. Eteyi ye te. Baokendaka kotalaka Naomi Mukania na misu kaka boye na restaurant Espace Bellevue, batalaki kaka na lisu boye. Ale bango wana batikali na enlèvement. Aziza, yo moto alata elongi na yo, eloko ekanga esalaka moto akangama na Nzambe yango wana. Alida Aziza distraite, atikali. Mais asomo koleka mamilo, mwana akufi yo lokwa azoba, mwana longo na maboko, Satana abotoli yo mwana, ekokomisa pembeni na Nzambe te. Yoka na bière na saloko. Ngai amona pasteur bazoprie, ye azwi bière, akotisi yango na Pasteur aoteya yo, pasteur oloba na yo, yo na bière na pembeni na lokolo, ça veut tout simplement dire kaso azopesa dima, osala pena kaza assidu na prière, mais péché mignon na ye atikaka te. Atika yango te. Lisumu nde moko ekangamaka na nzoto, atikaka te. Ebendaka ye kaka. Basi atikaka te, débauche azotika te, ivrognerie aotika te. Alléluia. C'est ce que ça voulait dire. C'est ce que ça voulait dire. Enseignement mobimba. Enseignement mobimba, c'est-à-dire eza na bato mosusu avandi na mosali na Nzambe, eza moto mosusu aoteya mpe na etonga, eza moto mosusu azala mpe na baresponsabilité, mana péché mignon. Ezobenda ye. La chair, la chair est faible, est faible. La chair est faible. On aurait dû dire fouiller le péché. Parce que le gars baloba fouiller l'impudicité, mais comment on va résister au diable, mais fouiller l'impudicité, c'est-à-dire péché non. Péché non c'est ça kokima. Parce que masango mamila bandi omelango lelo te. Lelo te. Epesaka ye nini? Azalaki na bomoi. Azalaki kaka na vie ya masanga. Distraction ya sa kwiti okobosana kosambela. Yo na sa onction ya alcool, yo okokobenda onction ya Saint Esprit? Jamais. Onction masanga alcool wana epesaka idée nini? Est-ce que oza capable omela bière après na butu osambeli mpe na ndenge aso molimo oyoki yo? Jamais. Ozoluka Nzambe mais na mabe na yo na se. Pembeni. Voilà. Maman de mère. Papa. Pour que les gens comprennent quelque chose, donc moi déjà, liboso ba sala biso déjà. Te noko, omoni likambo photo lobela ngo eh. Marina Laba. Asela Nzambe. Azalaka sidi. Bilamba milai. Bilamba milai. Bible ka na sali peka. Bible na sali peka. Totikala komona même place oyo. Sali peka Marina Laba ekoma na swa ba verset. Po azalaki nyonso na Bible awa. Mais tala enlèvement et Marina tikali. Ça veut dire que il y a des gens qui prient. Oui. Mais est-ce que tu pries parce que tu crains Dieu ou est-ce que tu pries parce que tu as peur de quelque chose? Est-ce que ta prière va dans le sens de Dieu? Oui, mais ça batu mususu ba na kati église ba osela Nzambe. Mais ba osela Nzambe na sens attente ya Nzambe te. Faut faire très attention à ça. Très bien. Yo lingo za na responsabilité église, faut ba mono ko za na responsabilité église. Est-ce que Nzambe o mono na département na? Na telemaka liboso ya bato. Est-ce que Nzambe o mono na intercession? Est-ce que oza digne ya moto akoza na intercession? Très bien. Est-ce que oza parmi bato te oso osambeleli moto akoki ebeta lisolo na pembeni? Est-ce que oza te peut-être oza na kisongi songi? Est-ce que c'est-à-dire est-ce que vraiment oza ba critères ya Nzambe? Nde likambo ekomeli Marina Laba. Mais nalingi na faire remarquer le monde na bandeko ba olandanga. Très bien. Tozalaki biso so surpris omona que enlèvement oyo esalami baolakisa biso mpena enlèvement ndenge ezala. Moto amati. Okay. Moto amati nde tomona yango na film. Tozalaki biso so surpris komona que Bellevue amemi biso na terrain wana. En tout cas, merci beaucoup pour na inspiration oyo. Merci beaucoup pour na kosalela yango na ndenge ya boye. C'est-à-dire, bakomi kolela, bakomi oluka. Mais ne vous dites pas que l'enlèvement va se passer forcément comme ça. Nous sommes déjà en plein enlèvement. Oui. Dieu retire au milieu de nous des personnes sur qui nous pouvions compter. Otokoka ko prêter oreille, mais toza distrait. Dites-vous que l'enlèvement peut être une mort subite. Oza na ndeko moko pembeni na banda oteya yo, akufi brusquement. Et ça une forme d'enlèvement. Oui. Enlèvement na biso ko za peka muta kufi bongo. Bato ba olongwa pembeni na biso. Mais est-ce que ça nous enseigne ces départs brusques? Est-ce qu'ils ont fait que to ato s'attacher lisu na Nzambe? Est-ce qu'on réalise que nous sommes dans une période où il faut to bando kangama na Nzambe na ndenga bosolo? C'est-à-dire même na musalo o sala ko kaza te que po te faut zaka pasteur. Pasteur. Même na bemission to sala boye. Toko ko prêcher pe batu batika mabe sans pour autant avoir recours na Matthieu moko boye. Matthieu azalaki humain abandaki ko vivre en époque à Jésus. Vécu na ye nde eteyi biso. Très bien. C'est que yo pe vécu na ngai ekoteya yo. Vécu ya dadi ya tadi pe ekoteya yo. Ah oui. O comprendre? Non, obanga Nzambe obi en tout cas vie ya Bellevue a servi nga des leçons. Des leçons. Parce que yo zo kanga maka na vie ya Sarah. Est-ce que oyebi te que mwasi moko boye basali 50 ans de mariage à botata boti na 60 ans? A pembeni no point il faut zaka Sarah. Ozomona? C'est-à-dire eza mutu moko azalaki na nyonso a perdre nyonso. Atika maboko pamba Nzambe akomi ko restituer le roi Job. Ovanda na voisin na bino. Mais yo leka yo yoka ka ya Job. C'est-à-dire ce que nous vivons autour de nous peut être un enseignement. Un enseignement, oui. Que Dieu nous aide à comprendre ces choses. L'enlèvement ne sera pas forcément quand badbo matana lola, badbo matana likolo, et qu'on appelle liwa, et qu'on appelle ka liwa te, et qu'on en avant dans notre dinga là pas. Opesa nga ba conseil, je me suis singa ya visa na nge bimie, nga na ke États-Unis. Ndeko na ngai, soki tovanda na République démocratique du Congo, mutalongo Kinshasa ke États-Unis, kuna mboka kayo. Est-ce que dans années ka pembeni ya te yanga pesa nga ka conseil? Te. C'est-à-dire, ne pensez pas que nous aurons toujours les personnes avec qui nous sommes tous les jours à côté de nous pour nous aider. Aujourd'hui, Pierrot, na Gesho, yana banga za souté. Comment ils vont faire pour s'en sortir dans Gual Niao? Voilà. Merci, mesdames et messieurs, nous sommes arrivés à la fin de notre émission. En tout cas, il est temps, prenons les choses, tôt définir vie, Nandenge et Sengeli. Le temps de la fin, il y a filmé au et Outiko, la deuxième saison, était à Bissona Mambo Ebele. Tout négligé et l'autre côté. Surtout, prière ezali arme, oyo. Totikali na yango, totikala na yango, bapesa biso. Il y a aucun nom oyo eleki kombo ya Jésus-Christ de Nazareth. Il a reçu le nom. Nzambe basala na chantage te. Oui. Eza na bato mosusu baosalela Nzambe mpo Nzambe apesa bango quelque chose en retour. Oui. Balingi kaka nasalelaka Nzambe kaka mpo kaka apesanga. Mais soki azwi, atiki Nzambe, alongo Nzambe na bapriorité na ye. Abaluki, oui. E Nzambe alingaka te bato bautilize mpona baintérêt na bango personnel, parce que ye mpe azalaka mpe na besoin mpe un mobe toye mpe vers ye sans aucune raison valable. L'heure mosusu ekozala mpe parmi babiloko esali ke bato mosusu bavivre enlèvement te. Très bien. Dieu omoka nde toloba o nga nde na boye, nga nalinga moto azala vrai na nga, bavrai vrai na nga. Nzambe balingaka bavrai vrai na ye. Il faut ozala vrai na ye, ata ayebi koza na ye mpona intérêt, po biso intérêt eza royaume de cieux. Biso intérêt na biso eza tovivre bien na mokili oyo asi. Ye mpe aza na intérêt na ye mpona biso. Très bien. Soki Nzambe azoremplir baintérêt na biso, est ce que biso tozoremplir baintérêt na ye? C'est ça. Voilà. Merci, mesdames et messieurs. Elle s'appelle Sarah Tola Tola Yaba Sarah. Je suis en pleine émission. Mesdames et messieurs, c'est par ici que nous mettons fin à l'émission na biso. Soki Jésus-Christ a été tokuta mbala sima ya Pichu azo tiaka misapi na sima kuna. Mais vous aurez deuxième numéro ya émission au mokolo mwa lelo. Lobe koleka lelo. Merci beaucoup. Merci. Oh, Yahweh, kumama. Oh, Yahweh, kumama na Yahweh. Elombe, Yahweh, kumama. Libanga na talo.